Merci. Lelo susu toye na likambo na biso, deuxième na biso, deuxième séance na biso ya Port Ballon YouTube oyo tozosepelisa bato. Merci lisusu na bamama bakomelaki nga, bato basekaki mpenza, basekaki, babi: "Non, non, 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 leke tozolongola biso bastress, tosepelisi biso." Merci na bino ebele ebele. Bolingaka biso, bolingaka Kongo Liziba, kosepelaka na biso. Nayebi ke basponsor bobengaki, boyibi batya babiloko na bino na nsima. Faut lisolo ezala bien mpo tokende nango toujours kitoko. Merci, merci, merci na bapartenaire lokola tozalaka na bango déjà, lokola FBT Misala nde. Merci na yo, papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Babi po balo réseaux sociaux oyo ozali ya bato ya réseaux sociaux, biso kosekisa na biso likambo na moto te, tokosalaka ya kosekisa, ya kosekisa bato batala biso. Lelo susu bokomona bayoutubeur oyo tobengi lelo, ezali sombele suka na likambo po eningisa susu lelo. Merci, merci, merci na bino. Merci bato bolingaka Leketchou, bosepelaka na nga. Déjà la semaine prochaine tokozala na Braza wana mpona concert ya artiste Tidiane Mario. Déjà tokozala po toningisa bana Braza, non, po esala yango kitoko. Ba nakosenga mpenza na Jérémi Ndembo oyo aza na biso awa, esala mpenza bien. Merci kotela biso awa mpo tosolola susu, tosekisa bato bakotala biso na ndako, bocomprendre ke Kisasa eza toujours bona makambo ebele. Bainternet na biso ya mibali, bokota awa po esepelisa bato nyonso bakotala bino. Tokota, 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 esala très bien. Tolanda na voilà, voilà, omodi andi kobala eza somo lelo. Voilà, toza na bandeko na biso ya mibali awa ya réseaux sociaux oyo bakose présenter, toyeba mpe bango. Merci lisusu surtout na bamama oyo bazotala biso, bakosepela na biso, bazosepela na émission na biso oyo. Mwa likambo tokosekisaka bato, bamama bakopesanga be. Merci ya mama Zozo na Inde, napesi yo mbote. Merci na bino tozolinga Leketchou, bokosepela na nga. Tokobana nano na ndeko na biso ya liboso oyo aza awa, oyo tokosolola ne awa, ase présenter, tokoyebani, tokosolola ne awa. Napesa yo micro, ndeko Simba. Bonjour, ndeko. Bonjour, Leketchou Kevin Panda. Ok, toyambi oyo lelo, toza no awa na likambo yango, lisolo yango tongi toyeba nkombo na yo nani. Kombo na nga Dani. Après naza à 28 ans, naza youtubeur net, biso toza ba youtubeur, donc c'est ça. C'est ça. Merci Dani, il a dit que il a 28 ans. Ana 28, aza youtubeur ndenge azalaka. Pesa ndeko na biso aza mopanzi. Ndeko, tokoyeba nkombo na yo nani mpe osalaka na plateforme nini? Ouais, Leketchou Panda, Omuna, Cédric, artiste, journaliste à YouTube. Déjà, naza na 35 ans. Na mokolo ya bato nyonso baza déjà ya na bango déjà poids oyo azopese na YouTube na Congo Bisengo. Merci. Merci. Tozwa ndeko na biso aza mopanzi wana. Voilà, Leketchou Panda, Dekaré Bachia, naza youtubeur mpe joueur. Naza Jogo. Ouais, naza na 19 ans. 19 ans. Nabetaka bale. Ok, oh. Nabetaka bale. Na Jogo ti. Nabetaka bale. Nabetaka bale na Celeste. Oh. L'équipe ya Celeste. Christian Mokwa. Christian Mokwa, FMI. FMI. Président na biso. Ah, Nabetaka Celeste. FMI ya Président na biso nde na banda to. Asola kitoko, Christian Très Mokwa, kitoko na FMI. problème te. Aza président na problème te, asola kitoko. Président Christian Mokwa. Yo joueur na ye? Nabetaka kuna. Nabetaka na équipe ya liboso. Première. Vétéran. Te, nabetaka ti lelo. Oh, nga na latéral. Latéral. Na latéral, na na nini wana? Na latéral. Te, milieu te. Défense. Défense na défenseur. Eh, latéral défenseur. Ndeko mosusu joueur na biso ya Christian Mokwa FMI. Bonjour Leketchou. Bonjour. Nga kombo na nga Patrick Ngambe. Naza na 29 ans. Naza artiste youtubeur et puis naza sportif. Naza sportif, na boxer. Nasala lutte et puis nasalaka boko yango mpona Sportif. Mpona tukutu chemise. Naza nasalaka mpe garde rap na garde rapproché, nakengelaka bato mpona basécurité. Okengela. Ouais. Na sportif et puis na donneur, naza mpe donneur. Donneur nini? Soki mwana no makila esili, okobenga nga, babenga nga déchassé mpona apesa na mwana. Yoza makila. Napesa. Natali. Napesa, na donneur, napesa Na, na, makila. na. Parce que avant naya, ntango tozosolola na yo, voisine na biso mwana, en fait aza na mwana moko abotaka bana ebele, bazala na batata te. So mwana yango azalaki na kalembelembe, esengaki faut déchasser makila. Donc nde yango nauti opesa déchasser makila, nde omoni nayemba mo awa na émission. C'est gentil. Voilà, merci, merci, merci. Weke bomoni bandeko na biso se présenter ba youtubeur na biso mibali kitoko oza bogar hein. Mibali kitoko pesa tokosola awa mais sikoyo toki tobanda likambo yango po esepesa bato nyonso bakotala biso awa na kati ya Congo Liziba TV. Abi kisabuka FMI azalaka na problème te. Merci na bino surtout ba joueur tout ya Congo oyo balingaka biso, basepelaka na ngai, olingaka ngai te na obwa te na osolisi. Merci. Nakosenga na nabenga youtuber ya liboso oyo akokotela biso awa, ayela biso elenge mwasi kota awa tosolola awa, kota kota kota. Yelelo la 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 oh la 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 la. Bonjour Yaya. Bonjour Kevin Panda. Tokoyeba kombo na yo nani mpe osalaka na plateforme nini? Naza Malika Mania, naza youtubeuse. Naza Malika Mania youtubeuse et puis naza partenaire ya MDF Shop. Ok, Madame Marité. Madame Marité que je salue. Voilà. Émission moi kitoko kaka moi kitoko toi Madame Marité. Malika Mania toyeba obeza na plateforme eza youtuber. Naza youtubeuse. Youtubeuse, ah excusez nga terme. Merci. Youtubeuse. Okotoyeba âge na yo, oza na âge ni mama? Naza na 20 ans, bientôt nakokisa 21 ans. Oza na 20 ans? 20 ans, bientôt nakokisa 21 ans. 20 ans? Oui, oui, nana lingole te. Ah, naza na tatouage. Na nango kibolenge. Kibolenge. Kibolenge nanga. Ok. Kono Malika Mania. Malika Mania, donc voilà, Maman Paradis. Maman Paradis. Voilà, merci toko kopesa nga numéro Maman Malika. Papa Dani zwa micro. Tokoki koyeba ndeko na biso Dani. Oza âge ni 28 ans. 28 ans. Nayebi te. Eloko nini etindi opasola balo ntongo omoni ndeko na biso mama ya 20 ans ya Malika Mania? Bon, déjà soki na pasoli ballon ya liboso nanu parce que aza mwindo, nga naza pe noir. Déjà les femmes noires c'est pas eza critère na nga te. Et puis komona ye kokota nabangaki, namoni lokola aza catcheuse, namoni lokola aza catcheuse, akoti ndira nga bunda ba soulier de ring, nabangaki ba tatouage. Nga lingaka basi bazala douce, bazala na ba claquettes, ba talons, ba soulier de ring boye, naomona ondire bitumba, naomona ondire alinga beta biso. Donc voilà, c'est un peu ça. Nalingaka mwasi azala trop mécanique te. Donc nabangaki po namonaki ondire aza catcheuse. Bona likambo ya âge nde aza na 20 ans, econvaincre yo? Bon, toyebi pe te ba âge oyo obatama na sa ba make-up hein. Mwana moto mosusu aloba naza à 18 ans, na tongo tongo bolamuka komi na 42 ans. Donc namoni alongoli lunette, donc mais nandimi âge nete. Oh, osika osiki poni papa hein? Aza na 20 ans. Ah ouais. Bon, l'âge d'une femme dépend de la personne qui est devant lui, quoi. Donc et dépend de la moto à Azali Bosso de Ngaza 28 ans. Ngaza 28 ans. Maman Malika Zwa, oui, c'est biso papa Daniel na âge à 28 ans. Tout année à lobeli yo na évité okolo banini. Na ndinga lobeli ado no salobi. Bon, déjà ngai déjà yé azapi baguna ngati. Donc c'est pas la peine. Bon, aza baguna ngate par rapport ya habillement na ye, ndenge azaleli. Bon, déjà eza ba façon na ngate ona lingela mobali azalela. Structure na ye, habillement na ye, accoutrement na ye en fait eza eza guna ngate. Aboza kwa muta e soda yo na ba kwa quartier ka bona eswinga. Ekoki oswa yo mais ngai eswinga te parce que ngai eza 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 habillement na nga. Donc ye ndenge ye alati ya ye wana nga na sepe nango te. Et nga na sepe nango te, c'est la même chose que ngai na ye pe boye pa sepe na nga te. Donc eza eloko eko choquer nga te. Donc aza déjà pe baguna nga te. Abili kambi ya 20 ans na 20 ans te. Bon, na pe na lingwele te quand même. Parce que na koloba na na 20 ans te, mais tant que na pe na lingwele te, donc c'est dit que na ka mwana. Bo ba critère ni mibali oyo no sepela yango olingaka mpenza soko ba mibali na. Ba critère ya mibali na nga, bon, je crois il faut wana opesa na suka. Ba critère na nga. Voilà, merci Malika Mania. Tozwa ndeko baki ndeko nani? Muna. Muna baki 35 ans. 35 ans naza mokolo bato nyonso bazali awa. Eh, komona Muna. Toyebi te kokota ya mama Malika mama ko okati otoboli mpo na nini? Napasoli ballon mpo na ntango kokota ne déjà komona eza rouge à lèvre atie ebangisi nga na molora moto awuti na kati ya mort mpo na rouge à lèvre wana atie ya frappa makasi. Ba rouge à lèvre wana basi batia yango lisusu te. Ocomprendre ntango akoti namoni rouge à lèvre na tali na yabi oyo tozokotisa moto akufa to moto aza na bomoi. Naye kotala lisusu ntango alobi aza na 20 ans, alobi aza na 20 ans. Moto mosusu akozala ke aza na mangwele te, mais liboko efundaka. So otali misapi na ye omona déjà misisi eboti ebele, elakisi déjà ke aza débordement déjà, aza mokolo. Donc mpo na ngai natali na elateli filage oyo nayebi te, faut kotala, faut bima, faut kotala bafilage mosusu, afa kofile filage eza likolo boye, nayebi te. Donc mpo na ngai ntango akoti wana namoni na elateli na maboko natali na rouge à lèvre efrappe nga te, efrappe nga te. Wana namoni te faut napasola ballon. Ok, mpo baguni ya basi olingaka kovanga critère ya basi? Critère ya basi, nga nalingaka mwasi mpo azala monene, mpo azala, mpo nga naza naa mokuse, fo nalinga mwasi oyo aza ngambe, aza molai. Nga déjà na ye ekoki kosimba te parce que mpe neti aza neti akobeta nga mpe afo otali mpe aza lokwa mwa mobali akembi, aza ya kokemba. Donc fo nga alinga mwasi moko aza nzoto pete, oyo aza na qualité. Soki otali moto atalima te akumisi Nzambe. Voilà, tozongela nano ndeko Malika Maya, mwana ya 20 ans. Toyebi te, tomoni papa mona mwana 35 ans ayebi oza baniveau na ye te, oza kaka quartiers misise beye na maboko lokola ebembe. Nayebi te yo koloba nini na makambo wana nde mpe yo omoneli ye. Bon, déjà ye aza mpenza goût na nga te parce que déjà de 1 aza mokuse makasi, donc aza 1 mètre 2. Déjà omoni nga naza un peu naza un peu costaud quoi. Donc ye aza mpenza 1 mètre 2, aa bagoût na nga te. Déjà naopesa kutu baargument ebele te parce que aza goût na nga te. Ata ye aboyaki nga te, nga na ngai naboya ye. Aa bagoût na nga te, elateli mabe na moi boye, soirée makasi, donc mabe mpenza. Bongo elongi na ye? Mabe, on dirait bato ya époque coloniale. Bongo lokolo na ye? Mabe makasi, ketch ya mabe, jean ya mabe. Donc aza en tout cas goût na nga te. Ayebi oza na misisa ya maboko, oza mokolo. Te, naza ya 20 ans, bientôt nakokokisa 21. Eza forme ya nzoto. Forme ya nzoto. Nzoto na nga nde eza bongo. Abi rouge à lèvre lokola moto auti na morgue. Ayebi te, eza style. Eza kilelo. Kilelo. Kilelo, ye nde ayebi te, mboka tie. Voilà, tomoni ndeko na biso oyo sikoyo nani? De carré. De carré. Jogo. Jogo de carré na Celeste. Na Celeste. Na Celeste. Ok, naolinga nanu topesa ndeko Patrik parce que yo osepelaki na ye, yo nde totikilo na ye, bokende na ye. Ndeko Patrik, tomoni ozalaki na Malika Mania, tomoni po toboli ballon, mwasi kitoko lokola Mania, bato bakocritiquer, nayebi te yo koloba nini. Bon, en fait, merci les Ketchou. Donc, kotala ye boye, aza passable, hein, franchement, aza noir. Parce que nga alingaka basi vraiment ya pembe te. Mais le problème, omoni nga na sportif. Moi, je suis sportif. Naza garde rapproché, nakengelaka bato ebele. Mais kokota na ye abangisi nga. Parce que aza ya kokuba. Aza mpenza ya kokuba. Et puis na kamwa alobi aza na 20 ans, mais kotala ye boye, bamolin oyo eza ya mwana 20 ans te. Po mwana 20 ans jamais akozala na tibia oyo aza nango. Et puis likolo nango le ebangisi alati buti. Il fallait pas lata buti. Toi na Kinshasa moi. Nayebi te aya na moyen esa ye na cheval et puis lelo ezaka ezaka fimbu. Oyo moi so na cheval eh oyo abetaka boye po cheval akende makasi. Donc a parmi ba critères na nga te. Et puis nga nalingaka mwasi, omoni so oza na mwasi na mbeto esala mwa décor. So mwasi alali, donc okozala na makanisi te, mais so oye mwasi na alali, omoni mwa décor, mais ye décor wana na mbeto ezala te. Nga na mbinga na ye mpenza epesi te. Et puis mama Malika, nayoki nkombo na yo, prochainement bongisa maquillage, bongisa kotia rouge ya lèvre ya rouge te na lèvre, non, esala bien te. C'est pas bien. Eloko bino, moi eloko bino perdre nga. Eza rouge à lèvres na âge na wana nde ozo ya kokuba. Wana 20 ans te. Mais na figure boye, ane passable. Mais aza critère na ngai. Bongo taille. Aza mokuse mpo na ngai. Omoni ngai aza 2 mètres 60. Mwasi na ngai fa azala ata 1 mètre 85. Mo biso toya basportif, tobeta na na mema trop mabende, eh, trop physique, trop footing, donc epesi mwa jarme te. Nalingaka basi batobola te. Mwana 20 ans ensemble. Mwana 20 ans tobola, ah, oyo 20 ans ya bajoueur to 20 ans pene ya biso bato normal. Donc désolé, arate nga. Oh, t'as raté sportif. Eh. Raté sportif. Maman Malika Mania. Mais l'avantage pour la sécurité, mais na kingelaka ye. Sportif a dû rater, nayebi te bakitaka alobeli yo nde mpe komona ye boye. Okoloba nini? Donc ye kuta esengaki kuta aloba te ke na raté, parce que na communauté ya basportif aza te. Donc Te naza. Nakozwa Te nazali. Donc ye mpenza Bafie. l'échec ya basportif Te, nyonso. bafie na fédération. Donc ye mpenza, donc komona sportif ya likolo ekonda ya molai boye, parce que même nga naleki na masse, omoni, même nga bakozwa nga na place na ye, naza garde rapproché, mais ye garde rapproché ya boye nano namona te. Donc aza mokieleke te. Donc aza ta na forme ya bagarde rapproché te. Donc aza na ye mpenza goût nanga, donc na ndenge bagoût ata na 1% komi te. Donc c'est pas la peine. 120 kilo, napesa 120 kilo. Toswana na biso te, mais eza kaka ye apesaki baargument na ye. Nga sikoyo na nga na kibuti na nga ye te. Butu yango esengi bakofinga butu no mingi awa. Te, bayebi nde te oyo ezaki lelo. Eh, bayebi te. Esali bato problème awa. Bayebi te, baza na basi ya manjengele, batiaka yango te. Donc c'est normal bamona yango étrange. Nga na nana Abi okuba. Te, na nana. Wa Fontaine. Na Fontaine. Ye aza mokie, likolo ekonda. Nga na nana na Fontaine et puis te. Leka tambola na bango. Naskini, talanga bien, so omonanga bien te. Te, okutani Nali plat. Te, eh. Bongo nanga ya plat. Oh, plat te, okokonda. Te, kokonda te, nana santa bien. Te, kokonda. Nana santa bien, na Te. Atonda na kati. Toswana te, me nga na mpe napesi te. Mabe, mabe mpenza. Te, mabe, nalingi ye te en fait. Olingi ye te. Nakolingaka ye mpe te. Aza mpe goût na nga te. Ye ata boya ye nga te, nga mpe ndenge naboye kaka. Voilà. Mabe mpenza, même ti kati na ezomonana te, donc ekonda partout. Te, konda te, na molai Non, partout. papa, c'est Omonani maboko nanga eza milai, me maboko milai, makolo milai, nde mpe na molai partout. Molai me Eh, ekonda. Na na tolo, na na bra, na na eloko ya bayaya mama. Emonana te na pantalon. Pantalon mpe eza ya jean te, ya tissu, mais emonana te. Voilà, tozwa omoni ozwi chance, eh, mobala kitoko mpenza, jogo ma Keba mama. Eh, mais kotuna eza makasi na oyo. Na bonde nga mpe naboyi ye, ava boya nga, nga ndenge naboya. Mokutani moto mpe ya kitoko aza na ye, eh. Papa aza skinny, aza kitoko mpenza, aza joueur, jogo latéral abetaka, badéfenseur. Ok, zwa papa. Eh, papa, obepongo nani? Deux carré Âge Bachir. nyonso 20 ans. 19 ans. 19 ans na mama ya 20 ans, nayebi te. Mwasi ya mokoli na mbula moko. Papa Engambe, Te, pardon. en fait, l'amour qui va âge te, hein. Neti biso bajogo boye, bongo ozala mwasi aza avancé na âge po aprotéger yo. Et on peut avantage na elo biso. Nyonso epei na mama mani. Déjà bato so babiki yo aka okota ngo to bakatche, nga mona ngo bakikatche ezala te. Ngai esepesaka ba revolver ya mare. Ngai alingaka basi bamama façon awa. Oza monene, oza moke, mais faut ozala na bassin. Jerry Madumona. Il faut bima mpenza. So bima revolver te, esala bien te. Déjà na entrée ya mare, na sepela déjà na Malika. Malika, non, vous avez dit le nom Malika, non, c'est Malika. Malika, Malika. Voilà, mais na sepela entrée déjà ya Malika, akota adéhanché mpe bien. Nayebi te so banoko bamoi ndeni. Moi déjà faut adéhanchaka. So déjà adéhanché, eza na avantage ya yo mobali mpona mambo ebele. So mwasi ade Mais bato monene mpe bazala choix te. Te, eza question monene te. Soki ozo mwasi déjà, en fait mobali nyonso avalinga mwasi, il faut déjà mwana mwasi aotambola, kotambola mpe kontaka kodérange moto, adérange ke gauche, droite, i nde esala mpe bien. Déjà nga mpenza fan, nasepeli na taille. Déjà rouge à lèvre mpe, ngai nga mpe barouge. Surtout rouge, la rouge frappant. Tant qu'on ezo frapper, ezo annoncer déjà que oye. Te na mona déjà, na da rouge. Bongo elateli na ye c'est bon hein. C'est bon déjà, pantalon ekangi, année muke, ama qui a gardé par taille. Malgré 19 ans, 20 ans, vous avez dit 20 ans mais par rapport à biso pe ba jogo ba avantage na biso pe ata so présenter ata na présenter euh, président na biso Christian Mokwa azali na avant FMI azali ba o deka osali osali choix malamu. Ah aza na na filo. Nasepeli penza. Aza fronte, eza toyoka vie na ye. Eh, mama Malika nayebi te euh, komona papa Dekare joueur Nzambe abateli yo lelo kuta so mobali ya kitoko ya vie abisi joueur latéral abeta mpe pa eza makasi eza fmi nayebi te komona ye boye osepeli na ye. Mama yo tozwi mobali boye oboyi ye lisusu. Euh, en tout cas vraiment neti nga boye nasepeli na ye te parce que nakopesa ba raison. Oui. Ba raison na nga eza mobali na omoni lokola moninga na nga mwasi aza nzoto petepete aleki nga meme na bassin. Papa balukana. Te aza mpenza ba bassin aleki nga donc naomona nde na mbeto tozala nga nakomi ye ye akomi nga et puis euh, aomonana ondire aliaka tibelabela mingi na kondoko. Azomonana aliaka kondoko mingi aosisela na baniau na bambwa na ndako. Te asepeli na nga me nga asepeli na ye te. Donc ye asepeli na nga me nga asepeli na ye te. En tout cas na préfère natikala boye. Te nga mpe naboyi ye. Te nga mpe naboyi ye. Naomona azodendadenda na kati ya pantalon donc esimba te. On dit toujours le goût et les couleurs ne se discutent pas. Mais à désavantage ya mère eza que bato ebele baotula mpona problème ya choix. Bato baboyi yo, baboyi yo, baboyi yo. Okutani kuna moto ya nzombo le soir. Na place ondima na yo kutu bosala bo construire vie na avenir. Na âge on ozo tâtonner mpe na âge na yo 19 ans 20 ozo tâtonner na. Siko na te toke logique ozo tâtonner ngai na bino ah nandima na ngai kolo na na sepelisa mokili. Osali te eza problème naza katange. Nga na muluba muswahili tolia tolia nyonso nga na muluba muswahili nga na baluba na baswahili bazalaka kaka bongo tolia pondu te nga lia nga deja na base nalia mbwa te nalia nyau te te eza problème te yango ozotula yo soki oza nzoto mike na baboyi yo nga na nzoto monene na préféré kuyo nalongolo soni oyo ngoyoka na suka eloko mais yana mpe problème te yana te nga so na moko nga na monaki na angle mosusu sikoyo mama te nga na angle ya kilelo et pourtant lobi on ne sait jamais siko te nakobongisa mpe mpo babutu alataki mpe nga na ah te lata luti lata no ata talon to lata no ata crêpe to lata ata ballerine ana kota na mood na nga te nga sepelaka na rouge na bassin nasepela na boot te nasepelaka na rouge na bassin nga lo atire nga en fait oyo na temps normal mwasi mpe folinga mobali aza na bassin akolata mpe pantalon tissu te okolata mpe pantalon tissu na chemise oenfile evandi okolata plat ah te longo kevi okolata mpe mobali akozala plat boye alati pantalon tissu ezolengalengalenga kwa baprofesseur chance ezala nango nde aperdre kaka chance pour ye pourquoi en plus mpe na tele mama mpe bien te na tele mama na perruque mama yaki na moto yaka question pas perruque epumbwe pumbwe pumbwe je me pose la question nabomba namonaki bien te en plus mpe biso baluba bitonga basi baza batatouage te namoni tatu ka siko mama nga balinga tatouage te donc te piercing nga nga basi bapersaka mais est-ce que tatou nde nalinga yango te mama nanga olinga te eza raison te nga nde naboyi ye te tunaka nini papa nga nde naboyi ye ndenge aza na omona ye na image ya copine nanga Jenny Matumona depuis Belgique Jenny Matumona aza na babassin ka lokwa ye naza moluba mpona na bassin alatela yango su na lin Imagine. Donc elakisi nga mpena ke aliaka niau na mbwa. Mama okokonte mibali yango ozotula. Et puis okokonte mibali. Joueur ya nzoto pete te nazala na kamara na Sadio Kazadi. Te ba joueur ba bale te. Tuna ba latéral. Nzoto ya pete boye. Est-ce que bino latéral? Aya pa ya bale wa. Ye sango latéral. Est-ce que bino latéral? Junior Kabana akemba. Eh, ba beta attaque, ba ba latéral. Bolingi. Naza na naza na défense. Bolingi akemba. Eh, oyo ba bale te mama. Joueur ya pete boye na alateli biso lin na moi boye. Toza na moi. Moi, faut les hommes ngai naboyi. Otula kaka yango ozotula, yango ozotula, mais faut changer, faut changer te, faut sala, osala transport oyo ayaka nango, mais perruque nde ezopumba bongo, ebangisi nga. Namoni oyo na mbulu kwa na, qu'est-ce qui se passe? Te, 40 pouces eza boye te. Voilà, merci. Te, eza boye te, perruque ezopumba pumba boye. Non, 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 j'ai pas aimé, franchement. Mais en fait, mais mama otule, nakokonte mibali, okonte mpe boye te. Bima mpenza, oza kende mpenza te. Choix ezali biso, toboyi na biso oyo, toboyi na biso te, toboyi na biso te, toboyi te, toboyi te, toboyi na biso te, toboyi te, toboyi na biso, toboyi mpenza. Mibale. Tomona yo. Oh, oh. C'est beau, hein? Oh. Obangisi oyaki, nomoni oyo kitoko. Bonjour mama, tokoyeba nkombo na yo mpe osalaka na plateforme nini? Bonjour les Ketchou, kombo na nga Nadège Kimana, j'ai 27 ans et na travaillaka na Sala na nini, YouTube na TV? Nasala na télévision, na deux chaînes, CNTV et puis na chez biso télévision. Ok, oza na âge nini, madame? J'ai 27 ans. Oza na âge nini? 27 ans. 27 ans. Oui. Ok, c'est bon. Bandeko nde baza awa, bango nde bakosala choix ndenge bakomona nde bamonelaki obi. Osala mpe na, oza youtubeur, non? Ouais, youtubeuse. Aza prendre prononciation. Ouais, nasala mwana ba chaîne ebele. Oza na 27 ans? 27 ans. Ok, wa télécommande, tokobanda na yo, ndeko na biso. Namoni opasoli ballon te. Omoni mama Nadege oyo azali na 27 ans, petite fille, mwana malamu. Nayebi te okoloba nini mpona mama Nadege? Bonjour premièrement, Nadege. Bonjour. Ya liboso nanu, Nadege aza bacritère ya basi na ngai nalingaka. Ngai alingaka basi ya mwindo te, et puis nalingaka basi oyo baapparaîtraka bapetite fille makasi te. Bien que na âge nde na doute mokie, mais aza mpena bagoût na ngai. Naomona ye baimage ya ba ya basoleil ngonga ya président Duce, ya président Duce Kapanga. Naozoyeba image wana. Ngai alingaka mwasi aza clair boye, mpe nalingaka mwasi aza classe. Ouais, je vis en elle à classe, à raffiner. Ngai alingaka mwasi azala boye, nalingaka mwasi asala effort te mpo bamoni mwasi. Donc ntango akoti na esika, basentir ke mwasi akoti. Donc aza mpenza bagoût na, mpenza bagoût na ngai. Donc aza bagoût na nga. Na 27 ans nde oboyi? 27 ans nde na doute mokie, mais nga ata aza na 57 ans, mais deya nasepeli na ye, mpo naki lelo mpe mambo ya mabala yango ekipaka nango su te. Mwasi akozala nde na 60 ans, akozala nde na 50 ans, mais soki esimbi, ata garçon aza na 20 ans, aza na 18 ans, love ekeye nango. Donc nga aza ne bagoût na nga, ata aza na 60 ans, ata aza na 47 ans, ata aza na 58 ans, nasepeli na ye déjà, aza ne kaka bagoût na nga. Voilà, maman Nadège, oui, papa Dani. Et vous âge de Dani? Nga aza 28 ans. 28 ans, yo 27 ans, vous avez une année. Okoloba nini, yo kobakisa nini na ndenge likambo yango? Bon. En tout cas, papa Dani a mabe te. Aza bel homme, aza mwindu, aza kitoko et tout. Sauf que par rapport na ya âge na nga na ye, esimba te. Et puis de deux, aza omoni ba bano baza ba wesh wesh, hein. Donc nga sikoyo nakoka baya mike te. Oh, yo kutu oza loka bamare malu, ofo ndima nga nazwa yo. Nga sikoyo nakoka baya mike te, nakoka supporter bacaprice baya mike te. Nga na préféraka na nga bamikolo, ocomprendre? Nde naza na 27 ans, nakozwa na nga mobali moko aza dans le 50 quelque, ça va quand même. Mais que toza no même âge, namona neti bazala bato ya baincompréhension et puis basalaka te. Donc c'est un peu ça. Donc nga na ye esimba te, aza mwana. Ekosimba mpe te mpo oza na 27 ans te. Donc esimba te. Fozwa bato ya ba 57 ans mpo oyo oza na 52 ans. Oui, mais te, natalaki ye mpe bien te, eh. Te, natalaki ye mpe bien eloko te. Afinga nga te parce que te natie boye, naza Mokongo bien. pasi, mokongo pasi, rhumatisme. Donc aza eloko afinga nga te, banda na likolo ntina se. Donc ana eloko afinga nga te, asoni mpo nalingi baya mikende te, mpo na omoni aza mwa moke quand même. Aza bel homme, aza présentable, mais ce que par rapport ya âge na nga, nakoki te, namona bao bacapricier, donc esimba te. Bino mpe bato ba troisième âge bozala bacapricier. Ofinganga nde na soni. Non, même pas. Ofinga na soni. Bino kutu bato ba âge na bino, fo bolinga ba mike mpo bazongisaka bino jeune. Namoni ka Nzambe Makila akita, Nzambe asala makila na biso constant. nde ezongisaka bino bozala. Kaka inane inane. Yebisanga Towana sikoyo ekaka na inane ekaka te. inane inane, tosala neti Towana nini? ekaka inane Omona te. teke biso basi todevelopaka makasi. Moi j'ai 27 ans, ye 28 ans, donc tosala elo te, ocomprendre? Nzambe kaka kita asala constat na ye, parce que naomona ngai na ye esimba te, esimbaka te. Ah, Mpo naomona esimba pe te. mwa moke ba wesh wesh et tout boye, donc Ekosimba te, yo koza nakoka mokolo te. mingi. Nakoka te, nalingana nga bamikolo. Voilà, merci toza papa alandi, papa na biso Manu. Muna, Muna, Muna. Muna. Mwana âge 35 35 ans. Mwana 27 ans, namoni osepeli na ye. Te, nalingai na mitobolela bala to na osola ne na mitoboli déjà, nalingaki na mitobolela bala to na osola te, na mitobolela omona déjà na expérience déjà oyo alobi ke 20 27 ans, ngai 30 35 ans, ekoleka nango me eleka te, mpo ngai na 35 ans nasali vie moke. Mais so otali mama na biso ya 20 27 ans, aza na expérience ya vie Bongisa. ebele, oza na expérience ya vie ebele. Na na Po omona 27 ans. 27 ans, na 27 ans na okozwa nga, obalusi nga, olambi nga, osali nga oyo nyonso okosala tournesol. Âge wana apesi déjà akosi, parce que maquillage eleki ebele mpe omoni maquillage eleki ebele. Soki otali maquillage, nayebi te soki asambelaka na rose de croix, soki bima, so bamama bikuli, nayebi te. Kotala déjà boye, nayebi te soki azalaki bato badefila bamannequin, nayebi te. Mpo so otali, natali critère na ye ntango azokota, nayebi te, ameka no otema no tutwa ndenge atelemi boye, fo mwasi. Leke tu bana baona eloko oloba Te, mo te, atelema tout droit te, makolo Non, esala telema mwa tout droit parce que j'ai encore l'âge, j'ai 27 ans. Ah, 27 atelema, mokosi biso. Mais natelemi ti yango nalakisi yo. Te, eza tout droit te. Soki otali bien, makolo eza Papa, loka mwa ya aloba kopanzana, mosusu. elakisa ke asali ebele. Omoni tout droit, elakisi ke amonana aza na 27 ans. Soki aza na 27 ans, seke badévierge ye na 10 ans to 8 ans. Eloko ofinga te. Omona déjà, donc mpo na nga ekoleka. Eloko ofinga ya te, nano na fendi na makolo oyo bamosusu na bamakangu ne nyonso baza yango te. Fendi Donc esekei eloko ya. ofinga kutu eza te, loba no makambo mosusu. Fendi yango esekei. Eke te, eza ya sika. Esekei, Eza batala ya bien sika, moto papa, akozo eza ya sika. Donc eloko ofinga ya te wana nde na argument te, change eloko. Mwasi esengaka fo nzoto mpe atai, esenga mpe bassin. Na ka skinny. Bassin eza te. Ah, skinny, mais skinny yango ya mabe. Bon, leke tokoleka étape wana parce que naa na eloko te, ata critère moko te. Omoni kutu ata Dani, hein, ça va, mais ye déjà nga na mokuse. Te, biso na matanga na- na ah, talent. nzoto ezali. Après su nazwi ye epo aza na 35 ans sikoyo, ti akóma na baage nga alinga wana te, esimba ku te. Donc na bacritère na ngai, Aza lokuta na mabe âge te. Eya lokola neti naa na bande na elongi ye kutu fo na saute po naomona ndenge donc so natali koto moto amolai, koto moto amolai na katikati, naomona neti moto aza te. Nga mpe linga eleka te, Donc, ezali na ballon, ye bapasola kutu nga na naa na ballon. lisolo obeta na ye te parce que te ye te. Pardon. Biso alandi papa Bashir joue a jouer. Déclaré Djogo. Djogo penza. Namoni moni mama na Nadège ya ye mama okasoli ba. Mama oza kanda biso. Déjà ngai en fait nalinga na basa pembe te. Okosi. De 1 de 2 namoni mama era okota déjà na elongi ya hypocrisie. Na comprendre te. Komona ka namoni mama na bi hypocrite déjà ekosi nga te mpona âge apesi elokisaki ya 27 ans te. Donc elle est déjà dans des 30 quelques matins. Donc asaleli kaka sentiment ne déjà nga mpe préférence nanga ezala yango pembe te. Donc voilà. Bongo yo papa omoni la joueur. Bon, ye na ndai koyeba te aza ndeko na nga mwasi to ndeko na nga mobali. Donc kotala na comprendre te. Donc naolinga na te tosote ka pardon. Non non non. Leke. Naomona te. Naomona te parce que te non mama abongaki na telemi boye nalonga bilamba avérifie ta vérifie ata préférence abelaka yango pembe te te nalongola mpenza te nafongola te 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 nafongola te nafongola te nafongola te nafongola te nafongola non te mpo na comprendre te en fait c'est tout à fait normal au moins so moto ape mokolo soki ta mokolo baperturbation ya réseau na bagenre féminin masculin ekimaka soki atanga da kala ayeba te ki oza mwasi oza mobali. Je comprends pas, c'est tout à fait normal ani logique osa sentiment na ye. Leke na biso naza na équipe ya bale, natali na bajoueur, nayebi te aza gardien a vétéran. Te naza latéral. Aza défenseur, aza donc nazomona place nakoki koplace te. Ata soki osala ngai moko nabeta bale déjà depuis kala, mais nazalaka na équipe ya bale, mais naomona place nakoki kotia ye te ata na équipe na nga, ata coach moko azwa ye te. Donc déjà voix na nga, omoni voix na nga. Nafukamelo mpenza, loba age ya solo, loba age na solo mpenza. Nakavoix bolingo na suka. Sikoyo omoni nga nde na boye, j'ai 27 ans. Tenga micro. J'ai 27 ans. Lobaka vérité ya âge. Neti na yo naomona kaka ndeko na nga mwasi, donc nga na nga mwasi mpo naomona ndenge ositue. Luvunu okosi te, okosi te, yango wana. Te, okosi luvunu. Ye te. Okosi. Limbisa, naza vraiment na besoin alakisanga kute mpona komona ka boye déjà. Te mama, yango mpo ozotula. Ye te, pardon. On dirait kozala monene eza sinema, kozala mwasi to mobali ocomprendre mpe te. Te, eza likambo kozala mwasi to mobali te. Mpo natielaka mpe perruque te, natie mpe maquillage te, nati mpe talon te. Nga nalobi loka nalingaka basa pembe te, so ndeni. Esui nango nga te ntango yo olobi ke non non, edérange nga te parce que eza te na nga. Nalingi nde yo te. Lobaka kolingi nde kopusa baraison lokuta te. Ya mibali na nga to na bacritère oyo nga nalingaka oza te. Libumu kutu te, mibala libumu mpe baza na bango, mais ye sikoyo nde na bacritère na 27 ans na nga, ye nde te nde. Jamais 27 ans te, tebe na 19 ans. Eyebisa sikoyo 19 ans. On est âge ne peu importe âge na ye, peu importe âge ne, nakoboya âge ne te parce que toza awa, tozalaka na rendez-vous moko ezalaka croix. Lobaki yo ndokufa liboso, mais soki biso tokufi liboso na yo te, biso toyeba kaka ke okosi, oza âge. Okoza mpe malédiction na ngai, naboyi na ntina nabolanga malédiction nde nalingi te, nabolanga mpe malédiction, nabolanga nde malédiction, nabolanga malédiction. Ongosaki petite fille mais esimba te. Nabendi voix te parce que naka déjà na voix rock, voix na ngai eza lokwa bana. Ozaki petite fille mais esimba te. Ngai nabona ngai, nabolanga malédiction, nabolanga nde malédiction. Abel alobi de 20 ans ti de 30 ans toza da bamama. Ngai bolanga malédiction, malédiction nde naboyi. Papa Ngambe, yo âge lisusu olobaki? Nga 29 ans. Motu kuta obosana na âge na ye, pardon. Opasaki ballon mpo wani? Bon, merci les Ketchou. En fait, entrée à maman, na gardais toujours ballon nanga, normal parce que abimisaki image ya, en fait nde namonaki quoi, nde bana batanga na balycée, bana batanga na balycée, batanga na bacollège, nde na gardais ballon, namonaki on dirait jeune fille. Mais ntango otuni kaka komba bisika komoni Nadege, omoni na paso mpo na komba Nadege. Nzambe na ngai. Nadège déjà ebandaka na série 7 eza Nadège, Marie-Jeanne, Jackie, Matianga, Mapasi. Jamais Nadège akoza na 20 na 27 ans. C'est pratiquement impossible. Mais apparence ne boye on est moi na lycée. Mais lozo bomeza eza kombo Nadège. Ndeti na ba compétition ya boye aluka ata koma ba Sephora bamiradi bakomaki lelo oyo basara baplamedi te ya série 7 déjà ada mokolo nanga deya ada mokolo nanga et puis omoni nga na sportif nga na sportif na maître nasala garde na garde rapproché nakengelaka bato ebele na ye déjà boye na nga epese te solo epese te aza plus âgé ke nga na bambula ebele ya kosakana te. Mama eloko nini kopoe biso toza na 27 toza na mwa série 7 Naa na lingwele te. Te. Et puis naa na carte na nga, carte oyo nazwa eza carte na nga. Bongo 27 Alors, Nadège ya 27 azalaka te. Yango nayebi so déjà Nadège ya 07 wana ya ba Te, Nadège mpe ya mwana 27 ans azalaka te. Nango te. Te. Wana nde okosi. Nadège aza génération na ba Janine, ba Jackie, Wana okosi. ba Marie-Jeanne, Wana nde okosi. ba Clémentine, Te, wana nde ba okosi. Mapasi. Wana nde okosi. Mama bo- Oza na Ozo kosala argument âge te. poani. Te, wana nde okosi. Wana Et nde puis okosi. ya mibale bon accoutrement na ye bon ya nzau ekoleka nango Ya kilelo. Ah, na ye nzau ekoma kilelo. Ya kilelo. Bino bokomokosa kilelo makambo. Ya kilelo makasi. Donc maquillage lobe ya kilelo. Kilelo. Bo perruque. Kilelo ya ma Denise. Ya kabelo. Ma Denise. Ma Nini? Denise Nyakero. Ma Denise ayosali na makambo. Alata yango. Ma Denise alata- Mais nazoyebi so je te dis franchement. Mama. Te, aza na perruque. Mama Biso nde Denise tolandi Nyakero. sikoyo première dame. Nga sikoyo nazongo na tiango nde na Ah, mopanzi. oyo Poso na tiaki ah, yango oyo ya katikati pirate nga nango nde mona. yango oyo tie ya tiaka ya Nga original. asala ku pirate te papa. Te, kotuna kutu te, nga na ye c'est bon. Nga, Omoni nga omoni ba critère na ya mibali alingaka. Yango approuvé na ngo. Ah, nga nde na boyi Eza na kutu ngai. ata moko te. Nani? Donc omoni na nde okoti kuna regretter fallait pas nakota na nga awa parce que na bango tout namoni na nga mobali te. Aza te. Te aza te. Aza te. Donc soit disant ba âge na bango déjà pa na nga eleka. Te te te. Ozo ozo mélanger Yo, ngolo parce bake. que ba misusu ye azali mobali oui naboyi na ngai ye te. Mais sikoyo déjà moto ya moke ozwi funga moto ya moke tosala sikoyo Te nga na sportif. Donc esimba te. Na maître na Et puis boxeur. de eloko bateya nga nakofinga mwa mobali te mais na obima na okende etika bango na motu batala pourquoi mwa mwasi oyo aboyi biso donc bazongisa déjà makanisi na bango mpo na kondima te donc aza na Mama, moto andima aza Nadia, te. Nadège. Bon, ye tokondima koboyi ye. Mais biso trois oyo. Biso trois oyo. Bon, ye tolongoli ye. Papa. Ata yo mo pe. Donc mobali aza te aza te aza te. En tout cas merci Eh, biso papa. bazo sepe pe na yo pe Aza te. te. Okosi âge. Te na préféré mokolo bango te. Okontinue kaka kotula nde oza boye. Mais 35 ans mpe na 15 ans likolo mpo ekoma 50. Olingi mikolo ali olingi. Eh, nango na bien simba te. Leka chuboye sika botemi na sera manzaka ne bosepeli nango. Manzaka na ye pressé. Oye pressé. Bando tokenza Te, fois. Babi nazosala nini? Me naza voix rock, na voix lokola ya bana mibali, naza voix lokola ya bana mibali, nakoboya yango te parce que c'est ma voix à moi. Mais sikoyo nakoloba te ke na changer voix, voix na nga eza voix na nga, yango nasala nango na télévision, yango nasala nango na radio, c'est ma voix à moi, nakowanga na yango te. Mais moi j'ai 27 ans, merci. 27 ans na discours ya Mobutu ndo okende. Nadège. Nadège, ça va. Eleke chu na discours ya Mobutu ndo okende mais 27 ans. Voilà. Neti ye kuta koloba nini te, pardon, bolimbisanga mpenza mpo so natali bato ya milai boye, natali bango bango mibale naomona nanga bango te. Oh. So natiki bato ya liboso, bato ya mibale, moto asuka, moto omona te bamibali ya baza moyen baa mo milai, mais bango baza na katikati na bango, naomona neti mwasi balingana na bango kaka bango mibale. Ye baloba na ye mpo na Merci. libumu. Merci. Papa Deka, ils sont là. Oza oza F. Voilà, merci. Mais leka chu baboya boye mpo ani moto aza joueur aza ngambe aza défenseur. Eh, merci mpenza. Balobi vraiment bato tu bakotala biso awa na Porte de Ballon internet, Porte de Ballon YouTube. Merci na bino, merci na bino tu bozolinga biso, otala biso. Babi Junior Kabananga, Modjogo que j'aime beaucoup. Babi Zadio Kazadi, Kazadi napesi yo mbote. Thierry Mwasi mosusu kota wa internet, mosusu kota wa, oh la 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 la, oh la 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 la. Oh, viens, viens, maman. Oh, ça va? Bonjour madame. Ça va bien, merci. Je peux savoir, t'as quel âge et tu fais dans quelle forme? Alors, j'ai 15 ans. Pardon? 15 ans. 15 ans. Bah, oh. Bon. Osalaka na plateforme nini? Nga. Non, la fin naza na ndako. Émission osalaka na chaîne YouTube to wapi? YouTube. YouTube. Tokoyeba nkombo na yo nani? Naomi Abiba. Abiba? Abiba Ujana de la Prince. Abiba koma mboka? Boza famille Abiba? Non, non. Mio nini nkombo Abiba euti wapi? Wana kombo na biso. Kombo na biso Abiba. Kombo na nga Abiba Naomi, kombo ya mboka na nga. Kombo ya mboka. Voilà, merci. Oza na 15 ans, maman Naomi, oza na 15 ans. 15 ans. Ok. Tokolinga tobanda na papa Dani. Tomoni apasoli ballon directement ntango amoni mwana moke, mwasi kitoko, oza fleur d'âge na maneti no otie lokwa monzenga, oza mwana, oza kitoko. Mais pourquoi papa Dani ba moko opanzi ballon na mwana na biso Abiba Naomi? Soki napasoli ballon déjà, ntango namonaki akoti, papa, ngai nayebaki ke ti toya toboya nomona basi oyo tomona nano te, basi moko ya bilongi ya sika, basi moko tomonana tomonana na nzela te, yango toya kokutana na bango awa. Mais ntango namoni akoti, namoni on dirait bafille moko boye tomona mona mona déjà, on dirait bafille moko boye boyeba bapériode moko boye, bamabata rouge moko babimaka. Namoni aza bagenre bafille wana oyo ya bana mikie basalaka deya bakindumba trop. Aa na elongi ya bana mikie, me komona ye boye asala mingi mpe naomona elongi na ye on dirait masa na nga moko boye. Naomona elongi on dirait masa na nga moko boye, Raïs aroda ye. Naomona elongi na ye, masa na nga moko boye, Raïs boutique na zandu, on dirait aroda ye déjà bakote ya ba Aza na 15, azali ndumba te. Bakote ya bafakal. Elongi ne ya bandumba, nayebi te. Nga na ngai namoni elongi ne eza ya bandumba, ya bana moko boye, azala bilongi ya bana mike me basalaka mingi. Aza pite ya basi no te? Te, déjà na biango ati aelongi ya basi mo tomonaka monaka déjà na bahotel. Bongo lunette na sapato, sapato kitoko, lakisa mbona na Te, nga ata kutu abimini kitoko na kolata boye, mais elongi ndenge adia, namoni yango ya bandumba. Donc c'est ça. Mwana biso ya 15 ans mpenza, nayebi te ya propos makambo ndeko na biso pa Daniel alobi, omoni yango ndenge nini? Mpo na nga kutu, nakamwa mpe komona mobali kitoko émancipé. Je pensais que azala na mature ya koloba makambo oyo fallait aloba te. Kotala ye tonton, un bon tonton mignon, mambo obimisa na sens te. Ya pe na sens te. Nga na mwana ndako. Oui, na mwana ndako. Oyo ya olobaki lokola bana wana déjà mona mona bango wana d'autres choses c'est que bana wana oyo c'est que yazala ndumba alingaka nde ba bachel. Donc ça se voit déjà que ye pena lokota pena ba tchel wana bana na ba ndumba wana bana na libanda libanda lokota bango parce que tia o mélanger nga na bango c'est c'est étonnant en fait. Donc voilà. Donc kamo. Abuza ba rodaka o mingi. Si ba roda nga ba ko roda ngo terme yango bizarre hein. Terme yango salité. Nga mwasi kitoko kani na fana telemi boye. Ko rode. Terme yango salité makasi. Mona yango salité garçon kitoko bo mignon. Mwindo yango oa pena na mwindo ya kitoko. Ozomibenga ujana mpona nini? Oh, ujana, Ouais. ujana Po ujana biso nyonso toyebi eza nkombo oyo bafille oyo bamipesaki par rapport ya ba ya ba comportement moko boye. Ujana elakisi jeune en fait. Jeune. Eza na Swahili. Ya ku vijana. Moi je suis Mswahili, je suis de Maniema. Vijana. Wanasema Swahili? Mimi nasema Swahili. Ndugu wangu. Ah, tuseme. Ah, tuseme kabisa. Nasema basi ndio kushikia. Hata biko anasema kule huko mubaya, biko wakukitike kule. Nini mtoto? Bon, en fait, koloba ujana ujana eza bafille oyo selon bato kini kongo ndenge basala yango bakomisa yango siko bongo mais eza bongo te. Ujana eza jeune elenge, donc na sens wana so moto abenga moto ujana eza te keno abenga ujana mpo bana wana babima oyo babima babima bandenge na bango kotyanga comparaison nga na bango te, bango baza bango, nga naza Naomi Abiba ujana, donc voilà. Aza mpe na ba nde omoni kasi ye ndeko na biso Dani. Nga ala bakristo mbele nanga alinga mbele bayimasi mpe makasi mbele bavimba bambinga mundu mpe lokwa okanisaki black mais comportement nde mabe. Abagwa mibali na yo. Ye aboyi. Eh, normal kanga mpe nasepeli te parce que nayaka alobi ka alobi bongo. Bafi bootula. Mobali aboyi. Te moni kotula, oui, tokoki kotula na salon mobali mobali boya bagunanga, mais ce ndenge abimisa alobi maloba wana aloba barodaka rodaka lokola mpena ye mpena rodaka bafille en fait akutana na bana mo boye arode bango, mais mobali kitoko boye natalinga binzembo mpenza gunanga mpenza tofanda, mais ah, normal ka. Namonamona yo déjà. Omonaka na ndenge nini? Omonaka na longola bilamba to omonaka na ndenge nini? Namonamona oyo babilongi na yo boye, namona yango na bafakal bato baotala biso bayebi. Voilà, merci. Tozwa ndeko na biso papa comme munu. Muna laka tio bosala kombo mingi Muna, 35 ans, mwana 15 ans déjà ozala viol, ozala déjà viol mwana 15 ans, mwana 15 ans déjà na tonton mwana 35 ezala viol. Nakamwi kaka aza age ya Samuel na leki na ngai, mwana na ngai Samuel, 15 ans déjà. C'est la première fois namona mwana 15 ans aza dévergé. Premièrement déjà yango wana, mwana 15 ans na Congo aza dévergé déjà, eza faut otala éducation ya bamama ezalaki ndenge nini. Kotala déjà boye 15 ans age apesi, soki otali ka apparence ne déjà bomona déjà mwana ayebi déjà ebele, asali déjà ebele. Tala lunette na ye, elasa lunette ya bana bavandaka ovanda na terrasse, ye moko moko kotante déjà papa moko mokolo elakisa déjà. So otali kaka mbebo na ye déjà elakisa bana déjà bayebi bango bango nde baza baliaka bombo makasi, kata guruma bayebi yango makasi. Oyo olingi kosala asala yango sikoyo, omona déjà ayebi yango. Mpo soki otali déjà saki na ye wana aza bano déjà ye moko asomba yango na saki ya moke atie, ake kokosela bapapa bato bango babandenga bango babandenga j'ai violé, mais ye mo déjà aza daa violé po aza bano mpe. Soki otali bien, okoya mpe boye oke mobimba, donc bacentimètre eza daa molai lokola mamo déjà aboti bana mapasa 8. Donc mpo na ngai, critère ya kolinga ye déjà eza te. Naotala mpe likolo, natali mwana 15 ans basimbi yango mingi te, eza nana te, eza nana te. So eza nana Karine Badiama oyeba, ayeba déjà, ayebi déjà na France wana, oyebaki eza nana te. Mwana 15 ans, bafinaki yango heure nini, basimbaki yango heure nini, na 12 ans to na 11 ans? Donc fa amata ata volume ya âge, ata ata 20 ans, ata 19 ans, toko comprendre ke mwana abandaki yango na 15 ans, na 19 ans aza na sa passe. Pe soki alobi déjà 15 ans, tozwa kaka bamètre to mesure koto bato bakokima. Lunette ebomi nga. Nayebi te lunette ezolobela nini. Aza master okola aza moto ya miso eh. Bato ya miso bazalaka bongo. Pasteur Noiriti amonani par rapport ya kitambala eh. Par rapport ya kitambala nayebi te osambela na bima nayebi te mosusu na pevalongwa yango wana donc okomona kaka mwana moke monoko na ye omona mambo akobimisa okomprendre kaka mwana moke te yo meka ye kaka omona. Bongo mpona ndeko na biso mobali makambo alobi est ce que basepelisi yo? Nanu nde na boye nga mona na na mokuse na mokuse naki olinga so mobali ya mokuse esimba te eza ezala tobima ba pigme tobima ba ne couple moko ezwa ata ata moke te mwasi ya mokuse abongi na mobali ya mbinga molayi mobali ya mokuse abongi na mwasi aleki aleki ata mokie neti nga sikoyo juste juste mabe ti esimba te esimba ata moke te sikoyo na 35 ans ngo omo okosela ba age poani na bolingo bolingo batala age te batala 35 ans te batala 15 ans te mais na temps normal sikoyo yo mpe yo mpenza nanga eleka te sérieux eleka te nga no mpenza oyo bakunaka te mabe makasi wana yo bani Nzambe namoni yango te namoni te aseke ebimi mpe te mandefu salite kitoko te makasi mabe kitoko te nasepeli ata moke te. Voilà, merci. Euh, tozwa ndeko na biso asuka papa ya esika ya ballon. Euh, papa Engambe. Nga 29 ans. 29 ans. Bon, en fait, omoni ntango akotaki na pasola ye na ballon te parce que kotala ye namoni lokola lycéenne moko boye akozala na ba première secondaire deuxième secondaire et tout et tout ekoma sixième na septième classe yango ekoma mwa buzoba biso otangaka bongo te c'est pas grave ntango abika aza na 15 ans nde na pasoli ballon parce que kotala ye baza na 15 ans te suis désolé ana 15 ans te parce que mwana 15 ans akozala na tolo oyo aza nango te parce que tolo nde eza etali da na se eh otala na se donc nde naotala tolo na ye boye eh, mabele na ye kua boeskize nga terme tolo eh, eh, tolo ka eza na ye otala na se epuis nde naomona na ndimi te eza na mbuma na kati je ne crois pas te eya na mbuma te mbuma esili so koma mwana 15 ans tolo nde kozanga mbuma nakosimba s'il te plaît mpona nayeba soki eza na mbuma te eza na mbuma te te mpo nazala sire eya na mbuma te déjà donc euh, nde eza boye etali deya na se etala na se etala nga te me etala na se Donc nde eza deja bongo esimba te deja epuis amona ayebi mibali makasi na misu na ye kaka aza na misu ya ba amoureuse tala regarde na ye le mal eza de ketchup pourquoi bozoya bokosa ba age après ntango nakobima na yo bandeko babiki na aviole ngai misu na ye monaka ayebi mibali ebele deja epuis azwi na saki ya mwana bango ya deux ans aye nango En fait, désolé pour nanga, donc, euh, okosi âge, soki opesaki âge na yo normal, ndenge na comprendre, mais, tolo na yo, efundi yo, nete, otie soutien, tu as porté des soutiens? Eh maman, s'il te plaît, non, tout non, te. Olati soutien na ye, olati soutien. Donc nde eza boza sans soutien. Yango tolo etali na se ko. Désolé Leketchou, désolé. Nabi boya Leketchou. Kobenge nani? Eh, eh, Nzambe alola engambe. Me mabe boye yaya. Ti ozala engambe. Ntango apesa ko kombo yango. Me mabe bakokango lai. Bakoka oui. Mabele na nga eza normal, mabele na nga eza kitoko normal, ekweya te. Eza vraiment ya telema, ekweya te. Oza na besoin ya nini? Parce que nga na yo pende esimba te. Esimba te. Yo soki okosa age 29, wana 29 te wana 40 ans. Wana 40 ans. Na boye mabele na nga eza mamele, olobi nabenga mamele. Ah ok. Eza ya otelema. Papermousse na nga eza ya otelema. Eza eya na mbuma. Oza na posa osimba ngo pourquoi? Tu es qui pour toucher ça? Ongo osimba ngo pourquoi? Oza na oza nani po osimba ngo? Pourquoi? Pourquoi? Nyonso basala bafutela yango mbongo oyebaka te. Na TV boye sikoyo oyo osimba nga. Na ndenge nini? Na ndenge nini? Eya na sens te. Ti baloba baroda nga. Naozonga so epai na Eh. Na mwasi kitoko pardon ebo kolimbisa nga. Na mwasi kitoko neti nga nde na boye pena bakorode nga. Neti nga pena na mwasi kitoko na saki na nga nazangi mbongo te. Ospesa nga ba franc nazangi mbongo te. Mutuka na nga na ye nango na tie carburant na mbongo oyo. Leke chumba liboso mbala nsima kobengaka nga lisusu te na ba mibali ya boye bazanga ntina. Désolé. Mibali ya boye. Kilelo. Kilelo. Sikoyo yo olati neti nini oyo yo olati eza nini? Oyo ba chaleur hein? Oyoka yango pena chata ceinture taboye pourquoi boye? Mpo nini? Pasha boboya ba pasha ceinture boye. Soif yango emati yo mabe. Loba verite. Eh. Pourquoi? Deux carré loba, moi 19 ans, joueur. Latéral. Bon. Voilà, latéral. Latéral, deux carré Bachir. F, F, F. M, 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 M. M, M, merci. En fait, euh, déjà, komona Naomi, non C'est le nom, non Komona Naomi kokota na ye déjà, nga na caramel, aza choco frappant déjà. Nalinga da mwasi azala mwa mwindu. Déjà, yo na toboyi ballon te. En plus, elo intéressé nga pa Naomi de ko déhancher. Nga nga basi ba déhanchaka. Oyelakisaki ye, ao promettre ye so bopusi relation esalama malonga. Elle déhanche tellement bien, j'ai été estomaqué en fait. J'étais estomaqué na kwei na ngai et surtout na percé ngai na bafi ba persa na bafi ba percé apesi apparence déjà ko aza alingami naturalité aza naturel atie kaka rouge atie kaka elo mwana monoko abenga yango comme babenga na bosani ça peut rouge brillant voilà benga yango atie brillant atie lunette na ye chemise pantalon elle est stylée. Enfin, moi, je préfère en fait. Close, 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 à la moutou. Close, brillant. Donc, elle, elle est pas mal, elle est présentable. Mais la comprendre, bah, normalement, bah, finir pourquoi, bah, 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 kitambala, godé, nous sommes dans les passés, na. Les passés, moutou, et go rattraper la présent pété. Mon peut-être, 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 ignorance, peut-être, elle va quitter, à pousser la raison pété. Pour bref, Daniel est stylé, pantalon munene nde esenga na ye on est toyebana ye déjà nga mpe pantalon munene eka lokwa nga toke biso nde moko eh pas mal na mpe da joueur na promettre déjà bakoteka nga mpe lobi na kila équipe moko boye esa da bien nga na latéral te nga na kokima nakokima mpo koleka oyo eza sport sport mpona eza pese nga na kasa moto nga na moluba na moswahili papa oui c'est normal anga na moi nga moi 12 ans mais nde nabi 15 ans peut-être botama na na nini déjà. Voilà, merci. Euh, toyoka yo moko ndeko Abiba Jani, kolo nani? Abiba. Abiba Jani. Naomi. Ujana. Naomi sikoyo omoni papa Dekare aza joueur, abi asepeli na yo mpenza. Aza boke mosika bosala abeta na Celeste, bosala YouTube ensemble. Nayebi te o apprécier aza kitoko makasi. Mais oyo obomaka kanda da étouffement namona tebi e bajoueur yango babando babeta bajoueur na biso équipe nationale oyo bazalaka minene bapo bakonda bazalaki boye po bakonda no comprendre joueur ya boye asa nde yo mwasi oyo oponi ngabi ba okufela nga nakufa pema munde nga moko no nde nabona nakoka na okima mbangu te nakoka opesa nga mama na travail mosala makasi esimba te nga linga eh, yaya osala nga batravail ebele esimba te ekosimba te nga alingaka batalela nga yango me nasepene su te na baye Eh, na baye yo te pardon limbisa nga munene eleki munene. Likolo na yo libumu boye mabe. Youtubese mosusu azokota awa mama eh, oh la la eh, eh. Mwasi kitoko boye bozosala mpona nini mama putana boye ozala pa lesi te oyo koswanisa nga te eh, kasi nazoswa kokangela nga te nga aza présentateur yo oloba poani oza classe eh? bonjour madame bonjour mona nani mama Laura Chou bébé goût nini Laura Chou bébé goût Laura Chou nini bébé goût bébé goût oh bébé goût oza kano oza fontaine nalobi eh, oza na age nini mama tokoyeba age na yo j'ai 19 ans et 10 mois 19 19 ans et 10 mois bientôt là le 14 novembre j'aurai 20 ans 20 ans ouais. Laura Chou bébé goût mm. osaka na plateforme nini na réseau bah, YouTube hein. YouTube hein? Ok mingi ba YouTube nde tozozwa bango awa eh, Laura Chou bébé goût bébé goût de la presse congolaise ah. Oza trop douce hein? Ouais, on a 12 ans depuis, voilà. Tu sais bien français? Oui, je me débrouille. Tu te débrouilles? Ouais. Ok, je revenir. Ok, c'est bon. Euh, je mon, mon micro. Euh, oh là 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 là, désolé. Papa euh, Dani, euh, âge, maman, il âge, euh, 28, 28 ans. Ah, 28 ans. Sikoyo, pourquoi opasoli mama ntina nini raison nini opasoleli mama na biso ballon bon na pasoli ballon déjà ntango akoti namonaki agité trop namonaki agité donc ntango azokota démarche ne eza ya baagitation ngai alingaka mwasi azala pose lokola madame Joël Paradis nalingaka mwasi azala pose calme soki ye aza agité likolo nango mpe su mokuse te likolo nango su aza mokuse nga mpena basi ya mikuse nalingaka te nalingaka mwasi azala mwana taille donc euh, ye so naza na ye chaque jour nanomona lokola nakenda kotika mwana na classe na ntongo so totambola ne ata babike molangi na vere yango ngai na ye esimba te mais sinon naza c'est pas méchant hein naza na kanda na naza c'est pas personnel euh, elongi aza na ye passable eh. soki otayi kaka nde na agitation trop ngai alingaka mwasi azala na agitation te elongi passable eh? Ah, elongi eza yango passable ah. mais ba agitation nde ngai alingaka te te baluka no mama baluka no te baluka nanu te peut-être na pasolaki na ndenge mabe eh, te peut-être baluka na ndenge ya liboso baluka bamona yo ati susi mpe kitoko ah bon nakobaluka yango mpe namoni oka ndenge mais sinon naza na problème te mais aza gu na nga nde te ok papa dani mwana ya 28 ans abi oza gu na ye te okoloba nini Euh, merci. Euh, déjà, ye mpe nasepeli te. Ata tika ye wana sepeni te po omoni deja boye na omoni aopesa image ya bapasha. Nga bapasha pa na nga baleka te deja. Mbala muni nalingaka te. Nga mbala faut ozala éclat. Po lumière deja nga alinga lumière. Lumière ebenda bénédiction. Mbala faut ozala éclat. Te, mais mibala mwindu nde bakuta cher. Te nga te wana guna wana nga na oloba yo oloba toyokaki yo. Ah, c'est koza ba ba sans goût. Comme oyebisi nga que non na age eya démarche na nga mwasi bapesa elengi donc nga apesaka elengi donc nga partout nazalaka napesa elengi donc napesi elengi mpo na bongi bebe goût de la presse nalinga mbala bwaki mwa tate awa Elengi yango mpe tomoni yango te na etamboli. napesi e osepe nango ye bana ndenge hormi camera ozwa nga oseluka bongo mpo na ye mosusu camera eza me na ndenge camera libanda ozwa nga nga atula te Oza nana. Eh, na bien. Nasepeli neti nga mbala moni de esimba te. Accoutrement mpe ezwi te, nde nalingaka te. C'est normal, oza no sans goût, oza na Nde ba goût te. nalingaka te yaya. Jino nakoki yango te. Merci euh, tozwa joueur papa de carré euh, joueur na biso taille F. TF ndenge taille taille M. M ah. Papa de carré mpo na toboni ballon mwasi kitoko lokola mama s'il vous plaît euh, mama na biso bébé Goulou Rachou. Mpo na toboni ballon. En fait, déjà nalobai dana ebandeli nga koka mwasi azala claire makasi te claire de peau te nde aza pembe mpe boye en plus mpe eloko mosusu na babiloko ndeti ya boye ntango ozoya déjà il faut ozala na eloko moko ozo attire déjà fille na biloko ya boye nga koka fille alata lipapa pas, pas trop lipapa okolata yango so bacourse mwa mikuse toza neti eloko moko neti o apparaître devant Ah, déjà soirée nini pas, lipapa? pas babu te babouche moko ekozala mwa monte moke babilo mwa claquette bilo mwa moke emata mais babouche simple boye ça paraître ko oki osomba lipa na coin ozonga ça donne mpenza pas envie balingaka mwasi na biloko nyonso otali elongi okozala no nde sa maquillage bongo c'est pas mal mais lipapa kani nde mpenza nga na préféré na nga te façon ata fermé enge esale mwa Bongo taille nende abalukaki te abaluki c'est pas mal aussi prochainement fallait eloko mosusu mpe faki soutien kita robe emata likolo nde soutien emati likolo bongo mais dans l'ensemble belle détail aotamba lokola balisaine mpenza seke atanga mpe na lycée ya solo misu na ye bamemi bamiso moko séduisante so otali yango mingi okoki kozwa idée ya mabe mais sinon l'ensemble ben nga na préféré nanga te mais pas mal aussi oui naturel de peau c'est joli alonga alonga kabelo te yango akabela pourquoi atie perruque c'est pas mal c'est pas mal aussi atie perruque c'est bon c'est bon. Mama mpona joueur olobi nini Te nasepeli te. Aoningana ningana. Tralala. Tralala te. Te. Mwa ebonga na mwasi. Neti nga poso na telemi na telemi. Mais yo ningana ningana. Kwa roba trala. Ezwa te. Munene mbala munene pa nanga leka te donc totoka. Nalinga molunge te. Oyebi mibale Courant te. oyebi mibale Ya ebele munene te. oyebi mibale Nga ebele nabotama na zwa ya munene te. seka bongisaka bilo mike mike kaka mpe na fingi na ngai Te, nga mpe na fingi biso te, approche tosolola. bisika Na modèle ya bikaka boye na oningala, moi fermé ningana. te naningani te moi Te, yo fermé ozoninga, yo omona ote, Ah, nga nga, omona, oui, nga c'est otala logique. yo. Donc, Moi, nga fermé, balongana, yo so mpe tika pa moko na okei, ningani. donc esimba te. avantage nanga soki wana Eh, naningana te, mwa mpona mingi basi te, na wana Ah. soki ozapa, ozapa, nzambe asala yo te mwasi. elataka nde Fallait sikoyo nzambe asala yo mwasi naki mobali te soutien mpe Soutien yanga emati kitoko likolo ekitaka. c'est pas Te, bien soutien yanga bien kitaka eza pena bien makasi nasepeli te ya closi natie kulia ye te aolenga azoningana nga nga mwasi mfo nasala role wana naoninganaka ninganaka ye te ye azoninganaka ninganaka nga nde mutu fo naningana ye te papa nakoki ye te bagu nanga te bachoix nanga te ata ye kutu ko ata nakangi misu soki kaka namoni ye nazwa te est-ce que oza na Te, yo nazwa te, papa, na na guma, kasi te na eza koswala te tele. mama mpona Okoma mpe ochange na solo te, yo te moto ngo yo fana ona na tokunga. sangu nanu Nga pas na déjà leka fille bebe. oye koluka mobali na lipapa boye. Naluka mobali- Oyo lipapa na yo mobali yango lipapa yo, oyo yo. te ndako te tia mwenga mais na lipapa oyo Yo, lipapa yanga kitoko. Lipapa modelo. Classe, na Te. robe, na robe droite. franchement faut Lipapa yanga bongisa bien. ma chérie bongisa Lipapa yanga canon, ma papa. te bon canon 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 Naki mobali nde te, yo nde naki Koteki monene, canon. na libumu. tala sikoyo omona kaka tokotoka ocourant kebo komoluka botya klime esimba te totya bagroupe tosani yo na Ma ndenge chérie. bakritare mibali nango oza Mais te prochainement, le décarré, tellement na kwa mobali. te te na te maka boye Oningana na Eh, naoningana ndabinga naoningana naoningana Kwa kasi zege. Eh, naningana kasi mibali alinga ata telemi oninganaka Eh, maman, il faut ça somo, hein. te ye te. Nasepeli no te na papalango. Nasepeli no te. Papa Ngambe, loba mona 29 ans. Pona mama na biso ya 19 ans 10 mois. Ouais. Napesi mama na biso bonjour encore. Abi komona ye Laura Chou bébé go. Ngai kombo na nga Patrick Engambe, na sportif. Na sportif donc euh, nasalaka na garde rapproché ya bato hein. Eh, je suis garde rapproché. Mais Leketchou kotala ye aza naturel parce que nalingaka ba fille naturelle atie maquillage te c'est bon mais de sauf que atie rouge à lèvres ya fille oyo ata ebuti ya toboyaki wana nayebi te asengi ye atya ndambu to nde rouge à lèvres eza mabe eh, rouge à lèvres eza mabe voilà rouge à lèvres ya mabe et puis misu eza kitoko ana miso kitoko makasi apesi kombo abi aza gute wana ndako te oza gute na otala boye nakomona boye namona soki aza gute nayo oza te wana gute oza utilise trop Même pas 2 dollars. Même pas 2 dollars, maman. Changer. Orater nga pour le papa. Te yo raté so au moins so soutien bien. So azalaka soutien bien ntango baluki boye natali soutien epuis oyati mpe soki match ya soutien epuis mpona otie cycliste mpona otie cycliste robe oyo balata wana cycliste otie cycliste ya kwani ça ne va pas non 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 Oui, genre, la robe tricot, la robe taille. Na ba lycée bateya biso bongo ata moto olati jupe robe po otia ba cycliste po na evite ba frottement ka yo soki okutani na mwasi na ba mipende mwindu ka yo moto oyo frottement wana eyindisa mwasi mipende ça je t'apprends soki oyebi yango te apprendre mwasi na yo oyo oza na ye. Action. Donc napasoli ballon ntango ntango apesi kaka nkombo na ye Lorachou Bebeko parce que aza na kutu kotala ye boye po eza te mais aye neti po akosa biso epe epe te ana kute kude esila kala et puis deuxièmement eloko esali ke napasola sous ballon soutien na alati aki soutien bien te soutien eza ya kokita na se eza ya komata kutu likolo ce genre ya ba ya ba événement mama soso ya ba compétition boye ça prépare oyo oluka mobali awa hein ça prépare quand même bien eh, robe bien et puis lipapa nini olati oyo eza lipapa moko boye mpona ba bouche de chambre ou soit oti na ndako osomba ata crédit mais yo oyi nango ti awa mosika boye na compétition napesi masa na ngai ya joueur international raison donc oratenga mpona bongo. Mais aza kitoko, atie rouge à lèvres kitoko. Si aza naturel. Rouge à lèvres. Kasi rouge à lèvres mpe bomi eza lokola mama oyo ayaki butu alataki awa. Nayebi te soki asengaki ye mpe kaka ndambu nde bazalaki libanda na police. Rouge ebomi yo. Oza ya kotia rouge à lèvres ya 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 noir te. Apparemment. Aza eza eza rouge rouge. Et puis ayaki cycliste. Oyaki na robe tricot. Robe tricot faut éviter cycliste. Okota loka string c'est bon, ça passe. Hein? Oyaki cycliste, cycliste anga tira ya game. Ya otali edekore yango. Isaki nese awa. Isaki nese. Yango na kati. Mama Laura na game. Ah. Déjà, euh, papa ayebi te pour l'information na protéger na information na yo na bato bayebi parce que oza ignorant omoni mwasi parce que moi je suis lycéen na lycéen omoni mwasi nyonso oyo aza mopende monene mipende minene mpe mpona koevite bafrotima entre les deux jambes les deux pouces mpe il faut atia bacycliste na se po eboma banoircissement wana kaka yo soki okutani na mwasi ya mipende moto na ye ekoba donc mpona koevite s'il vous plaît mpona koevite banoircissement wana yango yango bafrottement déjà wana yango eyindisa mipende donc nga nalingaka te bamipende nanga efroti ça me dérange elamba mpe nalataka sauf so nalati colon nalati pantalon natiaka Mais ça dépend mpe ya neti oza robe eza robe ya taille eza ya taille ngai esimba te ngai soki robe ekozala skin kaka ah nga sportif nga na sportif na travaillaka muscle na physique nga travaillaka muscle physique na mopele. Mole yango oko négligence. Kasi ta mole yo. Joueur aza na mole ozwi ete kwa ye. Oyo muta mole. Tala libuka. Tala. Ayi Tala libuka na plat. Mama, yo luketo yango yo otala ngo ndenge te luketo yango simba luketo sexo tala ngo luketo ventilateur Papa tanga soutien na wana tanga soutien Merci euh, tokomi deja vraiment mpenza na suka ya likambo na biso. Otikali na mobali ya kitoko mpenza oyo aponi yo, mobali ya kitoko vraiment, pasha mpenza ya kitoko, un bon tonton na ba forceps oza bien mpenza, esala ye mpe ba forceps na nzoto oyo akosola. Ah, merci merci lisusu na ba joueur na biso Junior Kabananga, napesi yo mbote bisika ozali. Gelor Ekanga, yo ozala wana, ozala toujours na ngai mpe bato nyonso Zadio Kazadi, Thierry Chego, napesi yo mbote. Eh, babi deja le oyo na Brazza deja ça va péter, ça va bouger. Bato tout bolingaka biso bo s'abonner na Congo Liziba TV, botya ba j'aime, ba surtout ba mama bakotala biso, ezala mpenza bien. Eh, comme na ndeko na biso tonton Manu, Muna, tonton Muna beau garçon, caleçon ya pembe, oza sexy, oza canon, oza fantasme, c'est bien. Kaka baloba po namoni ba tonton basali erreur moko ya komona misu na bango eza te, bamona basi ya bien te, bamona basi mabe. C'est la première fois depuis tobandi awa mwasi ya kitoko akota awa. Namoni mwasi akoti mingi po na derangement bandeko na ba derange na meka mwa aya kolibie ya ntango kolibie longole bwani na mwasi kitoko. Namoni natikaki ballon parce que so otali yango ndenge ezali otali na kanya ndenge. Donc amwasi moko aza kitoko omona ke ballon esali so otali ballon nde eza omoni ballon nde esali ballon esali boye eye boye so otali taille na ye eza taille ya kovanda aza take litungulu te litungulu eza eloko batiaka na biloko ye aza eloko batiaka biloko te aza eloko oyo akopesa valeur na vie donc aza mwasi moko soki otali ba critère na ye déjà aza na misu moko déjà ya bien amonoko moke lokola pigeon alola loso donc aza na aza na makolo moko ya bien donc aza mwasi oso olati lo coupe atondekeleki bakokwela donc mpo na nga nasepeli na ye aza mwasi ya mobala ata soki natuni président anse oyebisa nga welisa welisa mame emili nzema mama na nga kuta olobaki tozwi ye mbalayatuspe na mbetola bato bazali mama baza bango na bamama liza loboko ya papa mema mobili na te baotielanga mbongo mbala moko mpo na nasala mokano oyo ngai nalingi na nzoto. Mais taille na ye, elongi na ye, bongo rouge à lèvres nde ba critiquer. Rouge à lèvres eza kitoko, bango nde bayebi bakomeli komona ba rouge à lèvres te. Rouge à lèvres mwasi oyo Ah, soki otali chance. bien, aza rouge à lèvres oyo mama Denise atiaka. Yango nde eza kati na ye. Tala mwasi bien okomisi Nzambe alati soutien moko ya kitoko, bango bayebi kosala ba qualité ya soutien. Te mwana mwasi oyo alati boye falata lipapa boye. Eh, mwana mwasi oyo alati boye fo lipapa ezala boye mpona ezala critère moko ya bien déjà so otali robe alati edesine déjà te nga alinga basa mwasi na ba critère mwa kitoko place mpe eza kitoko. Vraiment mama Loracho Beleku ba na chance mpenza. Oyo moso otali ba taille na biso so otali deja na taille. Waka no. Aleki mwa moke. Akasi Ken Piana. Ah Ken Piana. Te Ken Piana ya bien, osiko ya bien. Ba critère eza très kitoko omona taille deja. Te ya kovanda. Ah. Te tikala zala awa po ntango mosusu liboko bakende boye. Ala protéger ballon na. Oza na âge nini? Nga naza na 35 ans. Ah, 35 ans, bali kitoko. Âge ne pe koki hein. Yo 19 ans et 10 mois. Et 10 mois. Bébé. 10 ans et 10 mois. Natangi âge de 10 mois. Déjà, nasepeli te. Omoni na nomba suka, eloko bakosanga eza par tolérance. Elamba nolati na craquer te. Wana moi nokasi lati lokola elamba moi. Ya soirée. Non. Totamboli na ndako toya awa elamba ebele bandeli Esenga kolata boye. Mote no no tosalaki. mokuse nga mpe na mokuse tobota banete Naleki mwa moke. te mwaka mokuse Nga sola lingi na nga. wa mokuse te Nga na protéger ballon Oza na nga na mokuse sepe papa na na nga. Maboko mikuse Ti maboko ya milai. Elamba olati na sepe na yo te ndenge oplace na biloko te suki Maza pasha. oka batelemi so abapasha na zwa te Te nga sikoyo na suki na nyonso na sepe na te nga. yo te nga sepe Maza donc yo nde eza boye ata somoni nga nzela leka nzela mosusu ngai yo babina Nga so namoni na nzela na nakoki eloko na mbasola ballon Te. totika kaka mama Nga aza protéger ballon na nga mpo na taille na nga ballon ekokani. Nga sepe na nga. Ete bandeko na mibali bokoloba biso mibale taille eza te. Esimbi ya. Bokota bena bien, bokota bakela, yani basi bokota bakiti. Soki otali mwasi chaînette ya se, tala chaînette ya se. Nalingi yo mingi. Espoir ezali ya. Alingaka basi balati. Mama yo koza ba goût. Sikoyo goût ezali nini? Soki totembe goût na napesa nga. bakupe aloba nalinga mobali kozala clair po lumière elema bénédiction Wana nga déjà c'est bon. te yo te Bongo na clair. Na clair. Wana bango nyonso mibala mibala te za te. aza te mobali kopesa éclat Ba ba télé c'est bango nyonso. Zwa kasi. Donc mpona information na yo en tout cas basi Te nga mpona protéger ballon na nga alingi ye. Nga protéger nga ballon na nga. conclure nde eza ye nga sikoyo nasepeli mpo nga ya baswa na nga te opermettre nga na désolé Te nga alinga ba choix nga po po tozalaka na ye place moko. Olinga bete. Nga asepeli na ye. Leka nga asepeli na ye. Esimbi. Totala chaînette na ye. Eh, tala nga na bien, malgré nga nini naboyi yo, mais tala nga na bien. Nga na sportif. Na sportif. Comme conseil, comme ngai, Paul Bolo, Paul, Nga asepela basi ya kobomba libumu. Monde abombi libumu, abombi libumu bien. Yango evandi. Alati bien. Nga alati très kitoko. Ngai na mokuse motu na zwi yo okota banene okota banene Maboko na biso. Donc ezala mbala ya suka Te, totikaka boye. Apa chanter. Apa chanter. Apa chanter. C'est tout papa ballon. Ah, ballon. Mais nga ta parti na lingi kaka ye. Mais, te, te, na ndenge te, pusa mama. Te na ndenge mabe te. Ngai mpenza, Te kotia biso lokola okabola, kotia biso nde boye. Tozala boye. Okabola biso. akabola bino te ya problème te. Yo oza oza kuku mpenza yo. Ata na simbi oyo ata na ata na simbi oyo oki Mwasi aza poile boye. yeba yeba oza poile oza elengi. Ah, poile. Mais- Mwasi na tolo poile. Osambelaka makasi mpe mibale. Wani. Oshoni bosali. Au revoir.